Nabondeli Nzambe na kombo na Yesu, Eternel a Dieu de miracle, Dieu créateur, Dieu tout puissant. Papa, parole oyo tozali koadrese epai na yo Nzambe, monoko na ngai ekufa, maloba na ngai ya mabe ekufa, kasi nguya na yo etombwana mpo na esala mosala ya kokamwa. Yawe, monisama na yo, kumbisama, netolama, sanjolama. Yawe, boma matoi na ngai ya bomutu, fungola nga misu mpe matoi na molimo, mpe dispose motema na ngai mpe motema ya mama mpe papa na kati ya lini oyo, na kombo ya Mokonzi Yesu nde nabondeli boye. Amen. Amen, amen. Toza na de chapitre tokotanga me eza motuya. Tozali na mokanda ya Psaume 3 na verset 6. Mokanda ya banzembo ekapo ya misatu na nzela ya nayebi te soki balobaka ndenge nini. E, banzembo 3 Psaume 3 na verset 6. Toza lisusu na Psaume 4 na verset 9. Toza na deux versets. Psaume 4 verset 9. Nazotanga makomi na Nzambe na mokanda ya Psaume 3 9. Nalalaka mpe nazwaka pongi malamu butu moi, Yawe abatelaka ngai. Aleluya. Na ye na mokanda banzembo 4 na verset 9 nalalaka na esengo pongi eyelaka ngai noki pamba te yo moko Yawe obatelaka ngai. Nake lisusu na mokanda ya Ezekiele 38 na verset 11 Nakomona lisusu Yawe te na mokili oyo ya bato bazali na bomoi, kuna na mboka ya bato bakufa, nakomona lisusu ata mutu moko te. Aleluya! Eh, lelo makomi na biso bamama ezali Kolala na kolamuka ezali habitude te. Soki tozali kolala na kolamuka eza nguya na Nzambe oyo ezali kolamusa biso tango nionso. Pwete na makasi na biso toko kolamuka te, na makasi na biso toko kolala pe te. Bobele Nzambe mutu alalisaka biso. Lelo pongi ya lolenge nini bien aime tolingi tolobela? Tokufa ya lolenge nini oyo biso tolingi tolobela? Lelo temi na biso ezali kota na 2023 ya kolamuka. Aleluya ba mama. Kota na 2023 ya kolamuka, kota na 2023 ya kotelema, kokota na 2023 ya kolala te, kokota na 2023 ya konguluma te lokola mwana ya bebe, me tokota na 2023 ya kolamuka, misu na biso emona liboso biso tozali kokende, tozala lokola bana Israele te na tango pa, na tango delivrance na bango ekomaki, balingi balapide Moïse. Haleluya! Liboso ya mai bakomaki deja kokanisa Ezipte. Tomona esika batanda mesa balia te bamama, tomona esika basepela te, bomoi na bango ezalaka ya pasi. Me yo na ngai tozotala Ezipte te, me yo na ngai na tongo na lelo tozali kotala liboso esika biso tozali kokende. Bien-aime, baoyo tozali ya kolala na tongo ya lelo, Balobi ke pongi ezali lolenge na lolenge. Ebele balali pongi ya kufa, ebele bakokota na mboka na nkembo, bakokutama na morgue, ebele bakomikundamila na cimetière bien-aime, ebele bakozala na basali ya operation, ebele bakozala na pasi ya maladie, ebele bakoyeba kutu te ke si tokoti na 2023 po ete bango bakokutama na koma. Aleluya ba mama. Amen, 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 amen. Yo oyo ozali kolala kino na tango ya lelo, bien-aime, lamuka na pongi, po ete soko olamuki te, Yesu akoya kokuta yo olala. Bayini bakoya kobeta yo bale na tango okoti na pongi na 2023. Yango wana pongi ezali ya kokesana ba mama. Pongi mosusu. Pongi mosusu ezali ya mutu ya liboma, bien-aimé. Mosusu azali mutu ya mbongo, mosusu azali mobola. Bato mosusu, aleluya, balalaka pongi ya ndenge na ndenge, me bakokaka lisusu kolamuka te. Bawana sikoyo bakufi, bazali lisusu na ntango ya reconnaissance te, bamama. Me yo na ngai, tanke toza na bomoi na ntango oyo, totikali kaka na mokolo moko, bien-aimé. Lobi baeglize ekotonda na bato oyo bamonanaka te na baeglize. Lobi baline ya prière ekozwa bato. Lobi baline ya prière, bato bakolamuka. Mutu moko te akolala ti minuit, mutu moko te akolala ti tongo, po ete liwa, halleluya, mutu moko te alingaka akota na liwa na 2023. Alleluya, bamama. Amen. Baoyo balala pongi ya libela, bien-aimé, bakokoka lisusu kolamuka te, po ete pongi ekesani, pongi ekesani. Mutu mosusu alali nzala, akoki kozwa pongi te. Mutu mosusu alali na badouleur, azali kozwa pongi te. Mutu mosusu azali na makanisi ya bozwi, azali kozwa pongi te. Mutu mosusu mbongo eleki, aza millionnaire, bien-aimé. Ngai kutu mobola na yo tolalaka pongi, me bato ya mbongo bakokaka kolala te. Na yango makomi tosili kotanga elobi ke nalalaka pongi na kimia mpe nazwaka pongi na kimia. Mama, tant que yo olalaka pongi na kimia, kota mpe na kimia na 2023. Simba libota na yo na loboko ya busantu, okota na bango elongo na 2023 na kimia nyonso. Tozali kobima, bien-aimé, tozali kobima na Egypte mpo na tokende na terre promesse. Alleluya, bamama. Amen, amen. Nayebi ke Nzambe asala mokili na ye na bandoki, na babola, na bato ya maboma, na bato ya mbongo. Pongi ezalaka lolenge moko, mutu nyonso alali, me ntongo ntango etanaka, bien-aimé, mutu na mutu azali na activité na ye. Alleluya. Mutu oyo asalaka azali na biro na ye, mutu aliboma azali na bifunda na ye na balabala, azali kotambola. Mobola azali na se ya nzete, bien-aimé, azali kozela nani akopesa ye lipa ye alia na bana. Pongi ya lolenge nini tolala, bien-aimé? Na ntango tozali kolala, tolinga te ke totikala na pongi. Totala siffle 7, bien-aimé, na siffle 3 ekutani na mokolo na lelo, ekokutana. Halleluya! Basiffle oyo ezokutana le, halleluya, ezokutana lobi na 0 heure, bien-aimé. Alleluya. Amen, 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 amen. Kolala ekesani, bien-aimé. Totelema, tokanisa siffle 7 na siffle 3, ezali basiffle oyo ekutani, oyo ezali motuya, bien-aimé. Tosala nanu calcul na 2000, halleluya, 2000, 2000 ti 2023. Tosala nanu calcul, tosala calcul ya siffle 7. Siffle 7 ezali mokolo ya sambo oyo mokonzi Yesu apemaki. Wana asalili biso nyonso, biso babola, asaleli biso nyonso. Ayaki kokóma mobola po ete yo na ngai tozala bato na bozwi. Me lelo liloba na Nzambe ekomi ya koteka, lelo Bible ekomi ya kopasula, lelo Bible ekomi ya kobwaka, lelo Bible ekomi ya kotia na toilette mpo na babesoin. Esengeli tobanga Nzambe, bien-aimé. Siffle 7 ezali mokolo Yesu Masiya apemaki. Tozali kotala siffle 3, ezali résurrection, mokolo oyo mwana na mpate akendaki na kunda, alobaki ke nakokɔta na kunda, me kobima na ngai nakobima na mokolo misato. Yango wana siffle, halleluya, ya résurrection na siffle oyo Yesu apemaki lelo ekutani mokolo na lobi na 0 heure. Basiffle oyo nyonso mibale ekokutana. Alleluya, bamama. Amen, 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 amen. Soki ozocomprendre te, longola zero, longola zero, bien aimé. Sala calcul ya 2 plus 2 plus 3, bien aimé, yango nde ezali kopesa 7. Alleluya. Bocomprendre nga, bamama? Tolongoli 0 na katikati ya 2, tozwi 2, totie plus, tozwi lisusu 2, totie plus, totie 3 liboso ya tous les deux, epesi biso égal combien, bamama? Resurrection, bien-aime, epesi biso mokolo ya sambo oyo Yesu apemaki. Haleluya! Haleluya! Mosusu alali na kimia, mosusu alali na makanisi, mosusu alali na badouleur, bien-aime, mosusu alali na kwiti ya masanga, mosusu azali komiyeba te, me na ntango azali kolamuka, bien-aime, kwiti wana oyo ye alalaki mpo abosana nyonso oyo elekaki, na ntango akolamuka, bien-aime, probleme etikali na kopo ya masanga te, mpo ete probleme mpe alamuki na yango. Aleluya bamama, esengeli biso bato tozolala tolamuka, sutu biso bamama, eza biso bato tosimbaka mabota. Mama, zala ya kotelema, kota ya kotelema na 2023, kokende ya konguluma te, po ete soki oke ya konguluma, ntango tolandaka liloba na Nzambe espirituellement, tozala bendikape te. Bible ezali koloba Batime na Marke 10, aleluya, na Marke 10, Batime ayokaki mwana na Nzambe azali kolela, azali koleka pardon, alobi ke ngai nakotikalaka kaka awa libela te, esengeli nayeba lokito wana ezali ya nani. Batime azalaki persekite, bien aime, ata mokili ezali kozongisa yo nsima, avance liboso no de Jésus. Halleluya, to avance bamama. Roi David azali koloba na biso na Pisome, haleluya, na Salmuj, haleluya, na banzembo 6 na verse 6, bamama, oyo ezali na lingala. Na portugais ezali na banzembo 6 na verse 5. Na français ezali, haleluya, na Pisome 6 na verse 6, ke kuna na liwa nani akokanisa yo? Bamama, ntango tokomaki le 25, bamisusu bazali kosepela, bamisusu bazalaki kolela, bamisusu na ndako ya malili. Bien aime, na ndako ya malili moto azangaka te, na ndako ya malili moto azangaka te. Kote basi babotaka, bato bazangaka te. Kote ya bato ya maladi bazangaka te. Bien aime, peut-être yo na ngai tosepelaki le 25 wana, me baoyo bazalaki na souffrance bazalaki, baoyo batangisaki mai ya miso bazalaki, baoyo bazalaki maladi bazalaki, baoyo bazalaki na pasi ya kobota, bien aime, bazalaki. Aleluya. Amen, amen, amen. Proverbe 31 15 ezali koloba: yo oyo olala, telema. Yo oyo olala pongi, telema. Bien aime, telema, telema, okontinue mosala. Ozali kolala mpo na nini? Olingi olala pongi oyo David alobi moto alali akolamuka lisusu te. Haleluya. Na mbula ya sika, kota ya kolamuka, bien aime. Bible ezali kopesa biso exemple ya Proverbe 6 na verset 6. Eza fourmi moto azali kopesa biso exemple oyo. Batalisi biso comportement ya fourmi, bien aime, haleluya, po ete fourmi aza na noko te, fourmi aza na yaya te, fourmi azali na esika akende kosenga te. Bien aime, tala nano nzoto ya fourmi ezali wapi? Haleluya bamama. Amen, amen. Fourmi aza na nzoto te, tomonaka makolo te, tomonaka elongi ya fourmi te, donc nzoto ya fourmi eza te, bien aime. Me mutu Nzambe asali ye ya kokoka, me mutu oyo Nzambe asali ya kokoka, mutu ntango nyonso aza ya kolala, mutu ntango nyonso azali na pongi, mutu ntango nyonso alingi kolamuka te, mutu alingi bapesa ye esika alali, mutu alingi bayela ye esika azali, mutu alingi adoration. Bien aime, adoration ezali mpo na Yesu Masiya, ezali mpo na bato ya mokili te. Adoration ezali mpo na Nzambe. Bien aime, adoration ezali mpo na Nzambe. Adoration ezali mpo na yo te, adoration ezali mpo na ngai te. Tozali na se ya makolo ya Yesu. Esengeli biso tozalaka ya kofukama na se ya ekuluzu ya ngolu. Aleluya bamama. Tozala na comportement ya bafourmi, bamama. Lelo likolo soki ekei na zamba, lobi makolo na biso ekoti nzela. Lobi totournaka na biso kaka na rond point. Me balobi fourmi akendaka mosika. Nani amonaka kifunda fourmi amemaka? Me balobi kabombaka biloko. Esengeli biso mpe tozala na mayele wana ya fourmi. Mutu na bolembu, kaka na Proverbe 6 wana na verset 9. Roi Salomo azali kotuna yo mutu ya bolembu, yo mutu obukana maboko, Nzambe apesa yo maboko na makolo. Etat physique na yo ezali malamu, mais omilembisa lokola fufu oyo ekufi na moto, lokola fufu oyo ekoki poussière te. Banda olala olala, Bible ezali koloba Yesu ntango akoya koleka okotikala wana. Eza na ba mama mosusu bien aime Ba mama ya molu bazali, ba mama oyo bayebaka koteka na zandu te bazali. Okoki kopesa ye mbongo ntango akokende na zandu, mombongo ye asalaka azwaka kaka eloko te, akweyaka kaka. Bien aime, bana bauti klase balingi balia, ntango bazali kotuna mama, mama na se ya nzete atie kaka liboko na litama, ondire moto azalaka na fami te. Nzoka nde ntango nyonso bazali koede ye, ye azali kolala pongi mpo ete makolo na ye ayebi kotambusa yango te, mpo ete maboko na ye ayebi kotambusa yango te, mpo ete makanisi na ye etikala na pongi. Bien aime, aleluya, aleluya, Jesus. Me makomi ezali kotalisa biso yo moto olali lamuka, mpo ete ntango okokota na 2023 ozala ya kotelema. Bien aime, omoni motu oyo azalaka ya kotelema amonaka nyonso elekaka na balabala. Bien aime, aleluya. Motu oyo azalaka ya kotelema, bien aime, amonaka esika ye atelemi, akoki komona mosika. Me mutu oyo azalaka ya kolala, okomona nini? Bamama, ozomona kaka chambre esika yo olali, soki na se ya nzete, oza kaka na se ya nzete wana, oza limite. Bien aime, okokomona mosika te, omona makambo ezali koleka na mokili. Na yango, ntango baninga bazali kokende na 2023, na ntango bana Israele babimaki, bamemaki loyembo na minoko na bango, bazalaki koadore Nzambe, bazalaki kotatola Nzambe, bamemaki bibuele na bango. Lobi ma Maria alobaki na biso, tokotika eloko te, eloko na biso nyonso babotola nzela moko na biloko na biso na 2023. Haleluya! Mabala bana na biso epambolama kino na 2023. Bana na biso babala te, bazala ya kotelema nom de Jésus, bakende na mabala na bango na 2023. Bana na biso bakota mabala babotaka te, bazala ya kotelema nom de Jésus, bakende korécupérer mabota na bango na 2023. Bana na biso babenga bikomba, mibali batalaka bango te, na 2023 bakota ya kotelema, mibali bamona bango. Bana na biso na biso moko bamama ya kofukama na mokili mobimba, baoyo toyebi Jésus Krist te, baoyo tondimela ye nanu te, totambola ya kotelema mpo na toyamba mokonzi wa bakonzi, tomema Molimo Mosantu, totambola na mwinda wana. Bible ezali koloba, lala olamuka na Yesu. 1 Thessaloniciens 4 na verset 13 à 14. Lala olamuka na Yesu. Bien aimé, kolala olamuka na makanisi ya mabe te, kolala olamuka na diable te, me lala lamuka na Yesu. Elingi koloba olali na Molimo Mosantu, olamuki na Molimo na Mosantu. Aleluya, bamama. Ecclésiaste 4:12 palobi yango, lala olamuka. Yo oyo lala pongi, lamuka. Touti kotanga na mokanda ya Ezekiel wana. Ezekiel, Nzambe atindeli ye déjà, halleluya, atindeli ye profeta Isaïe na maladi oyo abelaki, fala akufa. Halleluya. Bien aimé, même basali na Nzambe ere moko bakotaka na désobéissance. Basali na Nzambe nyonso, baoyo bazosalela Nzambe na solo te, esengeli bakota ya kotelema na 2023 au nom de Jésus. Bakanisa siffle 7 na siffle 3 ya résurrection. Alleluya, bamama. Amen, amen, amen. Balobi na Proverbe 20 na verset 13 ke mutu oyo alala, mutu oyo alala pongi akolaka te. Tozomona babébé spirituel na kati na église. Bébé spirituel, ye alobi ke napesaka dîme na ngai lokola pharisien. Azokoperdre temps na ye na prière, azali azoyeba te kazali kofinga Nzambe, azali kose glorifier. Bien aimé, totanga bambula tosali na église te, me totala niveau nini biso tozali. Eske toza transformé to toza kaka lolenge tobandilaka na église? Alleluya. Mutu oyo akufi molimo na ye ekabwani na Nzambe. Ebele bakufa azali kotala bien aime. Ebele bakufa azali kotambola. Mutu oyo adoraka mbongo sa akufa spirituellement, mais biso Nzambe aza na posa ya ba oyo balamuki, mais ba oyo batikali bibembe te. Nzambe aza na posa ya baoyo bazotambola me na baoyo bamikomisi bendikape te na se ya nzete neti awa na poto bendikape spirituel bien aime bazalaka kaka na televizio me milaki ya pamba kende otambusa bana ayebi yango te ye misu na ye ezalaka kaka na televizio bato nyonso baswanaka na bainternet ayebi bango banzembo nyonso eyembaka na, na, na mokili ayebi yango baprobleme nyonso elekaka na mokili ayebi yango bamama tozala bendikape spirituele te aleluya Tozala ya kotelema mpo na tokota na mboka na nkembo. Nakomi na nga na suka, tomema mwinda bisika nyonso. Biso tozali kokende mwinda eyeba koeklere. Haleluya! Biblia ezali koloba na biso na Matthieu 5 na verset 13, zala mungwa na mwinda bien-aime. Haleluya! Makolo na biso ezala lampe, lolenge makolo ya Jesus Christ ezali lampe bien-aime. Na pisome aleluya na pisome 119 na verse 105 aleluya makolo na biso ezala lampe lolenge ya makolo ya jésus krist oyo ebengami lampa bien-aime totambola na sekirite totambola na boyengameni na nzambe totambola na boyebi mpo ete mokolo moko ntango tokokota na 2023 bien aime tozala ya kolamuka tozala na esengo ndenge balobi na biso awa nalalaka pongi na esengo pongi eyelaka ngai noki bien aime haleluya balobi ke talo ya bato bakufaka na mokili ezali talo ya bato ebotamaka na mokili petetre na libota na yo lelo eza na moko aboti lobi ekozala na moko aboti bien aime ngai dans deux jours nazali kosala mbula nabotama le premier janvier mwana nsuka na nga abotama le 2 janvier le premier janvier nga nakutama na hopitali na butu aleluya bamama Amen, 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 amen. Komi mpe Nzambe le premier janvier wana mpe akokaka kokamata ngai nakei kobota mpe nakufi me Nzambe azongisa ngai na bomoi bien aime nazongaka na ndako haleluya na tongo ya lede na butu nde mwana nsuka na ngai akendaka kobotama toyebaka oyo tozomona sikoyo me oyo ekoya na butu moto ayebaka yango azali te Tozala na mwinda makolo na biso etambola na lampe spirituelle. Tolamuka na pongi, tokota ya kolamuka bien-aime. Haleluya! Pongi ezali bokesani. Moto na moto ayebi pongi ya lolenge nini nalalaka. Tika ke Nzambe aza na bomoi ayeba kopambola liloba na ye pe apambola moko na moko na biso na kati na esika oyo biso oyo toyoki liloba na Nzambe. Napesi Napesi maloba epai ya mama Ana. Mama Ana, tonda malongi. Haleluya! Journée na biso eleka na maboko na Nzambe pe osukisi programme nyonso. Napesi yo parole. Amen. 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 Papa, topesi lisusu merci na ntango oyo oyo ozali Nzambe oyo olobelaka bana na yo ntango nyonso. Papa toyoki ke tokota na mbula ya sika ya kolamuka kasi tozala ya kolala te po mingi na tango oyo bazali kaka ya kolala nanu balamuki te parce Alleluia. awa balobi na biso Nzambe bakebisi biso tokota lokola ba handicapes te mais tozala ya kotelema Alleluia. po ete tokoka kosala oyo esengeli. Nza Yesu akufaki akufaki Azalaki deux jours na kunda, ya misatu asekwaki. Alleluia. Yango wana tika ete biso mpe tozala na kolamuka lolenge Yesu asekwaki, alamuki tii na lelo, biso mpe tozala ya kolamuka. Soki tokozala ya kolala ntango nionso, bapesi biso exemple ya fourmi. Alleluia. Fourmi aza na ndeko te, aza na famille te, mais akendeke mosika, asalaka makambo na ndenge na ye. Gloire à Dieu. Tozala lokola fourmi. Tozala lokola bato oyo bazali kolala kaka te tii lelo. Mpo ntango ozali kolala kaka, ndeko na ngai, ozopema, oyebi oyo ekoyela yo na liboso te. Yango wana, tolamuka. Tolamuka, tokende liboso, tozala ya kotelema, kasi tozala ya kolala te. Po soki okontinue na pongi, ndeko na nga, nayebi te pongi wana ekomema yo wapi, nayebi te pongi wana ekosala yo nini. Po yo ozali na bomoi, ekoki ozala ya kotelema na kolamuka mpona kokumisaka Nzambe na yo. Po baoyo basi bakufi baza na ndenge lisusu ya kokumisa Nzambe te. Kolala kolamuka, ndeko na ngai, ezali habitude te. Po na moment oyo bamisusu bazabandi deja kosepela, kasi bamisusu bazokotisa bango deja na ndako ya malili na butu. Bamisusu, donc l'heure nyonso bato bakotaka kaka na ndako ya malili. Ndako ya malili ezangaka motu te. Yango wana, ntango yo na nga toza na bomoi, tolamuka, tozala mpenza ya kotelema mpona kokumisaka Nzambe na biso. Yango na ntango tozotika Nzambe na biso azongisa eteni na zomi epai ya mama na biso Makeso, asili kolesa biso bilei ya motuya, biso mpe tozwa part na biso. Moko na moko asili kozwa oyo aye part ke tolamuka, tozala ya kotelema, tozala ya kolala te. Po pongi ezali ndeko ya kufa. Pongi, soki ozali kaka kolala ntango nyonso, pongi ekopesa yo eloko moko te, pongi ekomema yo na liboso te, pongi ekopesa yo mayele te, pongi donc ekopesa yo kaka makambo oyo ezangi ntina. Yango na ndeko na ngai, telema, zala ya kotelema, zala ya kolamuka, po ete tokota ya kotelema mpe ya kolamuka na mbula ya sika. Soki okozala ya kolala, yebake kolala azali ndeko ya kufa. Tobandi kotika bandeko na biso bake na barendez-vous na maboko na Nzambe. Nzambe azala na bango elongo. Baoyo bake na batribunal, Nzambe azala juge na bango. Baoyo bake kosala makambo ya ndenge na ndenge, Nzambe azala na bango kaka elongo, po ye nde moto ayebi moto na moto epai ye akei. Biso toyebi kaka barendez-vous, batribunal, bamisusu bake na bahôpital, Nzambe azala na bango. Baoyo mpe baza na baprison, Nzambe azala na bango kaka elongo, Nzambe abatela bango. Biso mpe tokeye epai te, Nzambe azala na biso kaka elongo, abatela biso. Journée ya lelo, tokabi yango na maboko na Nzambe. Nzambe abatela mpe biso. Biloko nyonso tokolia, tokomela, Nzambe apambola yango, atondisa yango na makila na elonga, mpo ntango tokolia yango na komela, epesa biso makasi na mosuni, kasi esala biso mpasi na nzoto te. Totiki journée nyonso na maboko na Nzambe, butu na biso mpe na maboko na Nzambe, ti lobi lisusu tokoya kokutana. Totiki fin ya semaine oyo nyonso na maboko na Nzambe. Nzambe abatela biso lolenge abandaki kobatela biso banda le 1er janvier, akontinue kobatela biso lisusu yawe ti ya kokomisa biso lisusu na le 1er janvier. Totiki nyonso na maboko na Nzambe, na nkombo na Yesu tolobi amen. Amen. Amen, amen. Mbote na biso bamama. Mbote. Mbote, mbote. Mbote. Ya misato. Kozala esengo kozala na Yesu. Ya ezali esengo kati na Nkolo Yesu Masiya libela na libela. Totondi Nzambe na biso na nkombo misato, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu, oyo aye kosangisa biso lisusu na ntongo ya lelo kati na groupe na biso ya bamama ya kofukama. Po kolala kolamuka ntango nyonso tozolobela yango ezali activité, kasi ezali ngolu. Soki yo ozwi ngolu wana, olamuki, tonda Nzambe. Ntango biso tozotonda Nzambe, bamisusu bazokota na bandako malili. Yango totondi Nzambe na biso wana na nkombo misato, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Toke na mbala liboso, na mbala ya mibale, na mbala ya misato. Agra Agradecemos. Tomitondi mpe biso moko kaka na nkombo moko kaka ya Yesu Kristu. Tokei tufia. Tufia ukidie. Ya bamama, tomoni ke tozokende kolala kolamuka, tozopusana kaka Nzambe azo Bamama e, boya tosangana. Bamama e, boya tosangana. Bana, boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe. Lifunda Makies eponi mutu te, bakoko, bavevi, banetuke, bendikape, baba na lisanga ya bana Nzambe. Fondation Makies, boya tosangana. Fondation Makies, boya tosangana. Fondation Makies, boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe. Je vous love. Nayoki na boyoki ke nauti koteya tozala ya kotelema, tokota ya kotelema na 2023. Tokanga chiffre 7 elobi nini? Chiffre 3. Elobi nini? Amen. Nzambe alola pambola biso. Bye.